Nalongwe Njili, nakomi na Gombe mpo lobi navandi, namoni kaka vieux na ngai ya Tshangu, musicien mpe so abeta na Papa Oyemba ye. Aye koluka nga: "Ah, maître Ladi, ndenge eza boye, nga mpena ndenge eza boye, maatiala mwana kuna kweli problème na ndako. Donc yo faut tokende." Kanga abi te, nga na déplaçaka te, mama faut aya kaka oyo te. Tala kaka mama, soki atamboli, dérangement ezala trop. Nga abi te, lokola mwana aza kaka soumise epa mama, aza mama na mikitisi na ye epa mama. To nakomi pa mama, mama soumettre nga ka na ye, alobi ke te: "Papa, tala, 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 plus de 30 personnes osimba ye te, plus de 30 personnes baa na ndako kuna, baleki na séance ya kopo na kati ya plus de 30 personnes." Omoni ati oloba wana, ointervenir wana, ozwi ye wana, mobali ya mama ye wana. Eh, mobali ya mama nani? Nani, dinosaure Mashalama. Ah, Claude Mashala. Claude Mashala. Ah. Ye wana mobali ya mama ye wana. Donc ye azwaka bachaussure ya mabo plus ye baye na mibale. Mais père azodéclare plus de 16 paire ya chaussure ebungi. Mais ye azolobaka oyo te, nga nazwa kaka 4. Mais yo ozwa ye 4, moko oza plus de 30, sikopo ekangi motu te, ekangi kaka yo. Mais yo ozoreconnaître yo: "Nga nazwa ye kaka 4." Mama mpe abiba bilamba nange ebungaka. Ainsi de suite, ceci, cela. Siko seke na azwa yango po bato te, kopo ekangi bango te, mais ekangi kaka yo. Siko apela moi mpe leta ya maître, siko kopo kotike nango to kolungwa? Bon, ezodépendre na bato babengi nga. Naloba heure nyonso, malédiction sans cause eyaka nulle, sans effet. Avec cause ezalaka na effet nango. Kopo mpe ekangaka innocent te, innocente te. Ekangaka motu aza le concerné oyo ayebi likambo. Ezodécider na bango. So babina tikela yango oyo 2 semaines, un mois, lokola bato na bamona mpe te, otikela yango ata 2 mois, 3 mois, oyo mpo aya obenda yango na michopo na libumu ebimi, akufi. C'est tout. Merci beaucoup, maître Ladi. Merci. Maître, tokozwa numéro. Ah, parce que